Jean-Marc Kabunda, motambwisi ya kala ya UDPS, lingomba lya mokonzi ya mboka Felix Tshisekedi, apesi mokanda ya kotika mosala bo mokambi molandi ya Assemblée nationale. Alongolamaki na ebonga ya UDPS nsima na nungunungu elandaki bosakoli na ye ya kotika mosala na sanza ya mibale. PPRD, lingomba lya mokonzi ya kala Joseph Kabila, ekokisi mibu 20 wuto ekelama. Na bokambami ya Kabila, bureau politique na yango ekutanaki na Kinshasa mpe ekani kosala congrès na yango na sanza ya mitano ekoya. Kiev na OTAN balobi mampinga ma Russie mazali kosangana lisusu mpo na kobakisa bitumba na Ukraine. Moscou na ngambo na yango ekebisi kokata gaz na bikolo bilingi yango te mpe kofutisa bango na rouble mosolo ya Russie. Conseil ya sécurité ya ONU endimi kokela mampinga ma kimia na Somalie. Mampinga mango makokambama na Union africaine mpe makobundisa ba djihadistes kino 2024.